Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Jean c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Eh. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc pa Patrick Malouavengi arara biloko lutu o day o euh, fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa Patrick Malouavengi Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Global Express, bakotele masa.